Bienvenue dans l'émission de Bongisa. Nazali na sengo ko présenter bino émission de Bongisa. Émission de mokona lelo tokolobela allocation familiale ce qui est un danger na kati ya couple. Sujet moko important vraiment oyo ezali tabou na kati ya couple. Esengo susu ya ko présenter bino émission na biso to Bongisa oyo nzambe apamboli biso na 2019. Papa mama yo oyo siko zali ko zapete. Soko zappé au raté biyano. Nazanga mon côté, nazanga invité nanga, sans plus tarder, nazanga invité nangai. Bonjour pasteur Norbert. Bonjour maman Guigui. Santé madame. Nzambe azaliko battre tango tozaliko mona maboye mo pepe nzambe pesi biso santé za malamu na kombo na Yesu. Amen. Bonjour évangéliste Lukubika Guy Christ. Bonjour maman Lukubika nzambe apambola yo apambola émission to Bongisa. Apambola ba ndeko nyonso bozali kolanda biso vraiment soyez bénis na kombo na Yesu Christ. Vraiment. Tozali vraiment ya kopambola ma pona atteindre na biso kitoko nzambe apesi biso mokona lelo o tozo kolobela sur allocation familiale. Allocation familiale évangéliste Guy Christ Lukubika ezali pona mwasi o toloba mama na kati ya couple ou papa. Parce que tout le monde allocation familiale ezo sala mobulu na kati ya couple tozo ebate mekana no ko expliquer biso soki mbongo ngo ezala pona papa ou ezala pona mama. Mais nzamba zo ko mbongo ngo ezala pona papa to pona mama esengeli bandeko baye banano eza nini allocation familiale. Parce que tout le l'allocation familiale awa je crois que et non seulement bato bandeko na Europe ba Hollande biso mais en Afrique de partout dans le monde bazolanda biso pour la précision allocation familiale ezali mbongo oyo l'état pesaka pona bana pona batumso ebate allocation familiale ngeza ninyo. Oui ezali mbongo pona bana oyo l'état pesaka esunga bana na ba classe ba besoin oyo esengi beaucoup plus ya classe et bilamba ba besoin mike oyo esengi vraiment pona bana eza pona maman te eza pona papa te mais ezali pona bana. Mbongo ezala combien? Mais le problème est ça que mbongo ezala combien te mais le problème est ça mon boulot ezokotisa kati na couple danger ezokotisa kati na couple mabala mingi bandeko awa na poto ekufi ezobundisama ezobeba ezopanza na likolo ya mbongo oyo mbongo ezalaka nango vraiment pas grand chose na chaque mois na ba pesa mbongo wana mais mon boulot ezokota parce que côté mususu mwasi alobi eza ya ye côté mususu papa alobi eza ya ye côté mususu alobi eza ya biso alors au moins bana mususu bazokende classe salité bana baza négligé mbongo o l'état pesa pona bango ba parents bango moko au moins mwasi le mususu azokende nango Afrique ba konsala ambiance to parents to papa azokende nango konsala ambiance donc nyonso wana ezali pasi ezopanza mabala ezokotisa mugulu mezali ni pona mama ni pona papa ezali pona bana. Pasteur na ba pona yo mbongo eza pona papa ou pona mama? Bon kaka ndenge papa utikoloba wa mbongo wana oki babenga ngo déjà que allocation familiale au mote batango eza ya famille donc ya libota eza libota ne ba utiko expliquer papa parce ya papa te ya mama te eza location familiale donc ni ya bana moko bango mope eza ya famille donc eza mbongo wana eza ya famille donc c'est pour les enfants eza la famille te nazo silisa déjà parce que nazo silisa tant la bi que te balobi déjà que eza location allocation familiale mais nadobi eza ya famille d'abord batanga ngo déjà za kombo famille yango ba parents ba commencer yango n'importe quoi tokokoma place wana donc nazali ko répondre d'abord pour dire que mbongo wana ezali location famille ça pour na famille c'est-à-dire mwasi na mobali na bana donc bazali ba responsable donc mbongo wana ba pesa bango eza pour na éducation pour na ezalaka pona bana pona bana bakenda classe c'est pour les enfants bana bon wana passer Norbert ezali pona bana mais ba benga ngo allocation familiale dans le sens que bana bazami ke bazo dépendre na ba parents yango ba pesa ngo na ba parents po eza ya bana ba parents ba ko profiter na ngote yango ba assistance sociale l'état landelaka ke mbongo to bana bazo lia bien te to ba les mêmes biloko ba yaka na ngona chaque jour mais bazo de baza sanité bilamba te
bakolandela baparent parce que bapesaka mbongo mpona bana wana babengango location familiale mais leki koloba te ko eza mbongo ya ménage te nasilicité parce que okati parce que nasilicité nalobi boye te nazoloba bango clair eza location familiale donc oboya te mpe na kondima oyo olobi wana te eza location familiale donc eza ya famille parce que c'est un gouvernement mbongo wana ezwa na compte ya baresponsable oyo baza na ndako papa na mama toyebi déjà ntango mbongo wana eyaka na compte ya mwasi batiango na compte ya mwa batiango compte ya mobali te ezalaka bongo parce que ezodépendre na moto aza na charge ya bana soki problème ezalaka bana bazodépendre na adresse ya nani te wana okomi na place ya bato baza bakabwani nazoloba ntango bato baza na place moko wana oke déjà place mosusu donc na couple eza na couple mosusu nasilisa nanu nakondima te dans couple sela nasilisa ko toyebi makambo wana makambo oyo seleso te eza boye eza makambo wana eza mbongo ya location familiale donc lokola bana baza place wana les responsables baza na ndako bayatiaka ngo na compte ya mwasi on connaît tout ça baza na charge ata baza place moko mais mbongo wana ezali mpona koyede bana na éducation na bango mpona le problème ozobosana ke eza na ndako mosusu oyo eza ke adresse batiango na compte ya mobali eza na ndako mosusu adresse batiango na compte ya mwasi bon si les adresse mosusu papa na mama baza même adresse siko nani ako recevoir mbongo wana mais le problème bozo comprendre te même adresse oui ezalaka ndenge nini likambo adresse il faut bino mibale bozala na kombo déclaration ya nini ya contrat de bail eza mpona papa na mama mais mosusu contrat de bail yango mte kontaka omona contrat de bail ezaka na kombo ya papa ye mta signaki mosusu contrat de bail eza na kombo ya mama ye mta signaki ntango akende déclare yango na mbila donc mbila kokoma ye nde moto azali responsable c'est-à-dire bana baza na charge na ye soki mpe papa moto akende odéclare composition de ménage donc ye nde moto akodéclare makambo wana toyebi ezalaka bongo mais tozoloba kaka tozokende boye wana toyebi ndenge ezali wana eza na niveau ya procédure ça dépend moto atia adresse to wana koto toyebi te makambo ya adresse makambo ya nini tolobi kaka allocation familiale ezali ya papa ou ya maman eza ya papa te eza ya mama te eza mpona famille eza mpona éducation bana na classe donc voilà donc toloba mbongo wana devoir nango ezali mpona étude ya bana mpo bana bazala na problème te na niveau ya classe yango l'état apesaka bambongo wana mpona éducation ya bana donc après soki mama bon wana na répondre nano parce que nakokende soki motuna mosusu ezali te donc lokola mpo otuna qu'est ce que mbongo wana eza mpona nini na bino eza mpona famille mpona éducation mpona baplace ya bana mais ndenge nini lelo mbongo wana ekomi kokotisa mobulu na kati ya couple ekomi un danger oyo akomi kozwa parne o ngai mbongo wana deja ezokende na likelemba o ngai mbongo wana deja natiaka na konti nakangisa na osomba voiture moko nekota deja na mai osino ta bango moko bana eloko te. Donc on a comprendre ce que question bien parce que on faut tout la question qu'on a parce qu'on a une place na ko répondre parce que na on a moni na comprendre question bien. Danger ezo utapi. Danger za nini? Parce que tozo mona papa azozwa part. Alobi ke par exemple déjà ça c'est là qui un programme. Maman pe a c'est le programme ou soit na li kelemba. Mais bana bango moko sikoyo baza esika nini? Bon, ce qui doit comprendre bien que ce qu'on a, c'est que tant qu'on a location on est foot et yaka tant qu'on va foot à yango donc tant qu'on le but déjà ma cambali que les c'est-à-dire moi si à quoi tu as mango ma que les manayer ceux qui mobile à yebi sont mobile à yebi parce que tant qu'on zone bango n'a pas que est-ce que cause a un danger donc danger et comme dans quel sens dans le sens que ceux qui m'ont moi si assume parce que des fois 100% moi on est à la compte à moi si parce que ça tout le monde sait ça dépend il y a ni les agarrer compte à moi donc azoko ce qui danger pose là ce qui moi c'est azoko mbongo na zocha ngoma kelemba donc ce qui mobile azali ko donc je peux dire ceci et ça dépend couple ndenge bato ba vanda kana ndako na bango ça dépend ya couple ça ba mbeli mususu pe ba mbongo na bakipaka ngote bato na kangote donc danger ko yanda quel sens ezali ko peut-être na moto bato ba sala kate parce que comme on mobile mususu asala ka mobile mususu asala kate donc ça dépend du fruit les ali ko manque ya possibilité o ce qui mobile asala kate donc à comme côté misu ka na mbongo wana ya ba location peut-être que danger mais dans le bien ça ba papa nyo sauté sala te mais papa nyo sauté eza na ba papa mususu ba tala makambo wana ya ba location na mbongo abane koti mais non mbongo soki ezokota c'est normal soki koti eza pour na foyer na bino donc soki mobile azo sala moi azo sala
donc ce qui mbongo wana bafuta ça dépend bana bobo kozana bango soko za bana misa soko za nkati ça dépend mbongo wana bafuta la bino mbongo wana d'abord pour moi je peux dire que danger wana ko ya pourquoi ceux qui bato bazali baza s'organiser na couple na bango wana c'est organisation bato ne ba s'organiser na ndako ceux qui mobile azo sala moi ça azo sala mbongo wana so compte na compte d'abord mbongo wana faut bachaka ezala na compte moko ba fungoli compte moko chila ka bana wana mbongo na compte ezala na compte na bango tant ba facture la classe ezoli koya ba so futa ba facture la bana moi quelque chose au ça la bana parce que les enfants doivent grandir parce que l'université peut aller bana ba ça l'université ce qui danger c'est que c'est uta wapi na partie ya mbongo hapo tozomona bo éclairci ake eza ya papa te eza ni ya mama te mais c'est que danger nango eza nini pourquoi ezo comme est danger ou ezo kota mobulu na kata couple. Bon, danger ou yo kota na kata couple, ça dépend, il y a pas couple. Ce qui est c'est kota danger, tant que ba komi ko wele lango, danger wana c'est ko c'est dire mobile na moi c'est ba komi ko wele lango wana. Tant que ba c'est ko wele lango ça veut dire quoi? Bon, c'est ko ça na compte moi c'est pas ya na compte moi c'est ce qui moi c'est azio ngo ko chama kelem. So mobile azali ko cha espoir ka na mbongo wana, kasi mbongo abana na ba futi azali ou bien pesa nga pepar na pesa nga pe mbongo. Moi c'est mbongo wana c'est na ngoma kelem. Des ordres azali ko ya place wana. Au moins place danger azali ko ya. Ezali ko ya place wana, tant que moi c'est azoli nga ko gérer communauté mbongo na ye. Donc ça sous mbongo ya famille te mobile ko yeba te ke mbongo wana ye to ça na ngoni ni bien to ça na quelque chose tant que mayel ezalité na place wana ya ngonde ba danger yaka mais surtout et yaka na ba oyo mingi o bazo salate donc so moni muto mobile azo salate avant dira nanda ko ça uzana chômage ou bien uzana CPS tant que moi c'est peut-être ceux qui azo sala peut-être mbongo wana tango ezali ko ya au comme ko espoir que non mbongo abana ne koti mbongo abana to ça na ngonde nini difficulté yaka place wana ba danger et surtout ceux qui muto azo sala ako kozala na problème te na situation wana donc ba danger ya ka place wana net bon muke na kopesa na no place wana difficulté zali ko ya place wana soki muto azali ko sala te mais explique telebele ka mbongo wana donc voilà les dangers ya ka place wana donc est-ce que tu préfères ba to ba sala po ba tela mbongo wana motema te za bana ba profiter na mbongo mais nazali ko zoga po ko éclaircir bien bana omoni bana mususu bana mususu ba bana mike ba yiko te ba futa ba bana ba éviter ce que ça na 2 3 ans 4 ans 5 ans même 10 ans moi na muso éviter que ba futa ngamo ba futa ka ba pesa ka mo pour na biso pa leta wana ezama ka mo ba parents les deux parents ne ba yebi que non ba futa ka mbongo bana ba futa ka bana biso mbongo wana to ko sala na ngoni eza pour na éducation bana mais ceux qui ba parents mususu bazali ko yeba nini ya ko s'organiser c'est ce que j'appelle irresponsabilité ceux qui moto bazali ba irresponsable donc ils s'organisent pas voilà les problèmes donc mbongo wana ba coach yango quelque part bazo bomba yango pour na koyede bana na bango pour la classe les enfants ne connaissent pas bana muso ba éviter ba boti nde ba yebi makambo wana donc entre les deux là ceux qui moko azo salate ba komi ko welela ba mbongo wana ata muto muso ko sala musalate vous pouvez travailler ceux qui azo sala moi ça zali ko sala vous êtes tous les deux vous avez la possibilité mais beaucoup ba nedi ya ko gérer ba situation wana za pour la éducation bana donc voilà ce que je peux dire bana ba yebi na bango likamute il faut bana ba ko yebi sa bango après les enfants ne connaissent pas bana bayebi likambo te eza pour l'éducation bana baparents il faut que gérer papa évangéliste Guy Christolobi nini mais eza normal bana bayebi likambo te il faut vraiment que baparents bazala baparents bakoka ko organiser oyo ezali foyer na bango parce que soki tozali lelo oyo eza mpona bana eza so mpona biso te bana balukaki biso te biso nde tolukaki bana donc ntango mbongo na bango ezoya ekoki kozala sujet ya koswanela te na couple papa na mama bakoma batiraillement parce que oyo alingi asala bafaire na ye atiaka kote asala bafaire na mbongo ya bana oyo alingi mpe asala bafaire na mbongo ya bana parce que norbert alobi ke il faut baparent basala to baparent mais awa eza makambo ya baparent basala te parce que tomona même baparent baosala mais tellement que égoïsme ekoti trop na couple moto na moto alingi intérêt na ye na couple alors mbongo wana ekoma vraiment eloko problème danger ya tiraillement oyo azomona ke yangai oyo mpo azomona mpe ya ye ngai asina atisaki na programme boye kutu bakoma okangisa le bakende yango kini bakosala ambiance na maluku kuna tosakela boye vraiment eza question ya organisation ya couple il faut ezala couple vraiment il faut ezala pena vrai libala soki couple eza vrai libala te alors yango tozomona donc faut libala pe ezali vrai libala ndenge bazobota bana bazotambola ensemble bakursi bafeti badini vrai libala faut libala siko te mais vrai libala eza na balibala ya kopikole eza na balibala ya coupe kole bandeko bino boboka baterme explique biso no bandina biso balinga
comprendre ba mot oh ba copier coller ba couper coller ça non ndeni. Ah donc ça la longue histoire. Si tu bito ça exemple ya couper coller. Vraiment. Donc eza mabala mususu o eza ke moi ça zalaki na libala na ye a créer mobulu. To mobali azalaki na libala na ye a créer mobulu sikoyo divorce. Divorce en tant que meni bango avant d'apeniete en luka abala lisusu. Voilà moi je vais mobali. Na l'aider pour bandeko ba maman ba beteli bakute bandeko ba papa pe ba beteli bakute vraiment na l'aider siko akoluka abala lisusu tozomona yango tango akoluka abala wana siko ko bala na ye kozana biti teke avant d'appeler libala et comme est-ce qu'on misuni na mbongo lemso mobali abali mwasi na bit ke ye alia kaba mbongo wana ya location familiale aketi na bolingo po asunga mwasi pour les meilleurs pour les pires mais akena na bolingo mbongo na bolingo moko ya intérêt amoni ke ate avec mwasi oyo na ko vivre mwasi ata bomili bale kuna mwasi pa bomeli bala na ye to mobala bomili bala na ye libalo siko ya ko kende wana zotala ba intérêt sikoyo donc on les a abomi le fait à boboma les a coupé pour le fait que nos bas les a collés donc à que qu'on collé donc ils a eloko oyo ils a fondé dans Zambété mais fondé dans intérêt moko personnel de façon que yé abimisa mbongo siko mise comme na mbongo ya bana au moins mobile akenda tout temps Afrique moi ça kangiste les mbongo pour moi si personne on a que après ça mobile tout mais mobile a satisfaire ba besoin na yi wana moi sur akabwa na mobile wana moi sur akabwa na mobile na yi akabwa na mobile to mobile oyo kuwana couper coller donc là eza longue histoire que zomona ebele ezali na ba copie coller donc nyonso wana eza la longue histoire esengeli ke couple ezala pena libala penza libala yango nde ko permettre que makambo e marché mbongo wana couple est s'organiser dans mon polo bilobi bana ba kokola ba koma ba université so ba se retrouver que na ba compte na ba mbongo ezate et vous allez passer au bana biso bazo sala ba misala pamba pourquoi pas que bana biso ba sala pe ba bureau le bilobi pe ba za pe ba ministre ba za la belé ka bo na misala e belé ya bien pour que ba misala o biso to sala ya pamba ba school market so ba nini ale bana so ba ya o sala ngo na éviter malédiction bénédiction to ezali question ya organisation ya famille parce que allocation ezali ya famille couple s'organiser ko sunga bana ko tsaka mbongo wana côté bo bundela ngote bo wela ngote esunga o ezali lobby bana bazala bato vraiment esunga bana po bana bazala bato biso nyonso toyoka ba question toujours ezayanga biyano ezaya ba invité nanga parce que lelo tozomona même na l'école lelo bakomi ba déclarer komi bana surtout mingi vraiment en tout cas bandeko bolimbisa ngai vraiment toza apona condamner ni papa ni maman ni couple mais toza ka apona ko bongisa o année o nzamba pesi biso vraiment eza année mo ya restauration pona ba couple na biso parce que lelo to comme na problème biso ba africain ou ba africain bana biso na kati école donc baza na problème bakendara na biloko moko kwa biloko soto bani biloko kolela ba boîte à tartine baby par exemple bana biso bakendara ba pena ba chocolat pe bon biloko ka monotone ka biloko yango na bazaka nango donc wana bayebi ke eza biso ba africain vraiment to mekana nous vraiment ko bongisa na place wana vraiment et kozali pamboli vraiment papa na biso Norbert to bongisa siko ndeni bon problème eza place wana il faut déjà que tozolo bele kamboyo surtout okokuta makamboyo toujours na communauté na biso ya africain omoni mundele mokolomboka oyo abota akoto bana bilité akosa na mwana moko bana mibale mais so moni tango mwana mundele azokola déjà azotanga mais ça déjà na compte na ye mwana ko pisi ba 18 ans tango so que ne fait papa na biso no tu as 15 000 euros sur ton compte na compte ya mwana parce que mundele aso ba déjà de non avenir ya mwana oyo il faut que na bombe la moi quelque chose tango akokola que l'université parce que ba dépense ko ebele c'est pour cela ozomona na communauté na biso bana na biso belé baso continuer ba université baso sibisa ba classe na bangote parce que motema mabe oyo baboti bazana yango ils ont motema mabe non je dis bien que ils ont motema ya kindoki donc na makambe baso sala na ko wela mbongo ya okotela ngo trouble danger ezali diable eza moto oyo alingi famille na ye moto alingi foyer na ye akolinga ke famille na ye ezala malamu eza problème te eza riemba mongo ça va para ba sa botuku to ko benga ramba mo eza motema mabe ba penser la bana te alors mais kasi na ngona azali ko expliquer ezali motema ya kindoki oko trouver toujours makamwa na communauté na biso
ba conseil yo comme na bato ba pesa ni ba conseil loko yo ko ozana bana misatu bana minute suko zunda ko yo moko ozana mbali to moti ko ozala bien no mbongo bana wana donc le no mona moi ça zo préféré abota po azwa kaka mbongo bana omona mutu mususu azana problème à mabota tango azomona yo zo bota obota kutu na idée teke makambo mbongo mais yelo kola na mutu na yeza ja makambo mbongo ya bana akotise le motema mabe amoni yo na zemi lisusu mazoye bateke yo za marié ozala mobali na yo mais za ba oyo bazobota sa mibali aza mobali te mazobota kaka pula ye po azwa kambongo ya bana mais mélanger batno sur la bio bota po na mbongo alocation familiale nazo consilisa nazo parce que moni tango évange à rapidité place wana po na siseka ki bana ngati na aussi le sango bien parce que faut na sili sango très bien parce que yo kokota déjà na sili séglise mawa sikoyo nazolinga kosilisa place wana surtout na communauté na biso ya bacongolais na bacongolaise et communauté bastaff omoni mwasi aye epai na yo aye kotala yo baye na babulu mosusu aye kopesa yo keno soki omoni eza na bana 4 noko eza na bana 2 boye 3 boye ba 700 wana eyaka soki omoni ozuka ndako na yo moko kutu bakopesa yo ndako moko ya rapide okozala libre okosala bavi ya kitoko okozala yo moko aye kobomela yo masolo aye kobomela yo libala alaki so deja keno oza kutu na bana mais mwasi oyo mpe azondima kosala biloko wana est ce que ozali koréfléchir d'abord kotala vie ya bana wana ozala bango est ce que ozotala bana wana ou bien ozotala intérêt na yo personnel c'est ça que j'appelle les formes de matérialistes bato baza balingi ba matériel donc mutu ya ndenge wana atatanga azokende libala esika azokende aza matérialiste mutu tout oyo akoya na vie na ye aza mwasi ya baintérêt ou bien aza mobali ya baintérêt tala ebele lelo oyo babenga bango banani wana balimbali wana balandaka babenga bango banani bakomona bango wana upe kole banani te balimbali wana bazana komona bango benga bango oyo bayaka na ndako soye mama apesanga code ya telefone kutu ndako ye te te bazana komona bango benga bango bazaka na komona bango babenga bango aye na ndako ayebi déjà wana azaka na bana 4 so na ke kuna kutu balocation ekotaka mais lokotielanga karibira akomi taximene na yo pardon wana siko aye akoti na ndako anganzami azuma kolate na mesa mero kopesa na code te code ya ndako na ye o ndako na chaki YouTube na ndako opesi te azuna numéro ya compte mama code ya telefone ezate yo pe moni ke moto aye olambele na fufu abembelo na deko ngana saka ye na ngona pale mère na yo age na yo wana mwasi wana zala mama na yo donc tala ba comportement wana alors okota siko bato wana aye na ndako avandi on dirait que ndako daye orka tiki mwasi na ye na bana na ye aye na ko sakana na ye pa na yo. Alors ce sont ces genres de femmes là. Pourquoi? À cause de quoi? Parce que nazana bana 3, nazana bana 4, son aké nango, ba location ne ko permettre na bano sala ba vinanga. Vini ni ko sala nango. Monga na yene, ba kelemba. Ba location na mbonga venir na bana. Même ba kelemba, azocha ma kelemba, azokutana bato na ba musiki ba ke ba kutani chaque fois ngo ba kutani, ba meli masanga na bango, ba sali buzoba. Hein? Bon, excusez-moi pour le mais j'explique la situation de la communauté na biso. O makambo sali maka. Alors, dans ce cas, on a kuti bato wana déjà. Mais écoutez, on a passé déjà ce que je vis, papa. Ozo kende na école, bazana ba nyongo, ya classe, bana wana kutu ba futa, bazana ba retard na classe. Okuta ba facture ya 250. Mais mbongo na ba. Mais mbongo wana ba futa, mais boso comprendre kindokité. Est-ce que mutwana lingi bana na ye? Mais mbongo wana ba poussa ko bana wana ba futa ba école. Mais okuta mwana, azana bana soki c'est okuta mwana kuna 300 € ya crédit ya école a futite, kuna 250 €. Au totalisateur azana na 800 €. Ya nyongo ya classe ya bana wana batina ka ba courrier ba recommander ya kananda a répondre à tebe wana fona likelemba bien po mais kasi basi wana bwelo bazana ba manzaka wana bache ba nini ya Congo bien ndene ache manzaka ache longi to ache ba poudre wana zotambo na zo kati mu wasi valeur mais nyongo o ya bana bazaka na wa classe wana azana ngwa yebiango mais afuta ka wote mais o yebisa ngati azoka mo wana mais abomaki libala asa isiko yemoko mais mo ngwa zoka mais nyongo la classe wana esa kwa nini mais en plus ce que tu as bien autant la ngi bana na bazaka salite bana na bazo tambola bo monika mwana ngwa zo tambola mwana zo la tabiloko moko okondi makutu te mais tozo kende wapi alors mbongo wana ezali mbongo za pour la famille mais tala baboti oyo nenge bazali ko se comporter wesa kindoki eza esprit normal te bana na yo moko zo sala bango boka soko zubana ya mutu mususu fa na bango pa alors bon il se place des ordres des ko ya place wana alors nandako ezali zo créer ba divorce. Ça crée encore des divorces pour la makambo bambongo. Oh le lombongo to benga ko bi danger na couple. Mais ils ont créé pas divorce pour la bato so bakaba. Ba pesa ngol souté alors. Té, ezali kambo ke ba pesa té zande ko changer mentalité. C'est des changements de mentalité d'être responsable. Parce que ceux qui couplent les ana semence wana ya mabe atambo wana ezate ba kabana kaka.
moi si to mobali akoluka ba intérêt nini parce que baza un esprit à intérêt personnel donc akoluka ba intérêt nini place nini oye akobundela pona ba intérêt na ye c'est moi si na évangile quand tu te viens ceux qui couple ça dans c'est moi c'est expliqué non c'est moi c'est ça na cadre que et un moto oyo azana eloko moko boye ya koyiba donc ayiba partout non bon nyonso na kolekela eza koyiba kolekela mayela mabe fin de fin ye moko amiyibi azoyeba keno ndenge naza boye na couple na ngai mbongo oyo eza pona ménage mais ngai nalingi nazwa yango pona ngai c'est-à-dire yo moko ozokomiyiba donc ozo rendre compte ozokomiyiba ye moko or mbongo eza pona bana esengi bana baprofite nango babénéficie nango lobilobi esunga mais lokolo oza na semence wana oza na misala wana mpona yo ozomona yo okanga mbongo wana okekisa soki osala ambiance to oyo okanga tia lekelemba oyo asali boye c'est-à-dire ata mbongo wana eza te lokola baza na eloko wana semence wana baza na semence nayebi te nabengango ni semence ya kimoyibi semence ya kolinga azwa mbongo na ye personnellement mbongo na ye personnel alors akoluka moyen mosusu mbongo ekotaka wapi porte ni mbongo ekota akose comporter de la même façon na mbongo abana oyo nde kosala ke libala wana ezala toujours mobulu vraiment na moto okoma vraiment na suka émission na biso papa Norbert moko ya suka pona ko bongisa bon eloko ezali boye expliquer makambo très bien moi le terme ekokende molai parce que ça parle beaucoup de choses donc au moins na libala soki dialogue eza na libala te c'est impossible déjà ça c'est égoïsme cause égoïste d'abord na kati ya libala na yo cause égoïsme égoïste pardon donc oza sikoyo au communauté ozoyi bozo bana ko papa otu koloba alors que mbongo wana eza pona ménage eza pona ménage te mbongo wana eza pona ménage te eza pona bana ménage yo ozali responsable osala ka musala mbongo yo zwaka na oyo mwasi azaka vous allez faire des courses ya ndako parce que yo mobali osala ka mobali mwasi asala vous allez faire des courses ya ndako pour futa facture ya courant bino wana ezali projet ya ba petit wana ne ba na classe vina bango ya wana alors mo oya suko na consister tout simplement pour na koyibisa ba landi o bazolanda biso bino bozana ba couple na bino nano bobanité donc bozala bien na ba c'est sous le mususu webi ke eza ba mbali mususu ko to ba kipaka mo wana te bakipa kutu mamonga ba location na te ba mibali misusu bazali awa na poto basi wana bayebi bango basi wana bayebi déjà que non mobali wana akipa kutu mbongo ba location atuna ba kutu ya ngote aboyane ka makambo te ayebi ke zala kama ya za kuna te ayebi ke za makambo ya famille mama ayebi mwasi na nga ayebi ndenge ya kosala masolo wana mbongo wana ya ko gérer makambo na so ba fatira bana ye mama ko futa mais na yebi te ke nyongo ko ya na classe pour na bana parce que gérance wana pesi mama j'ai fait confiance à ma femme c'est comme ça alors akipa kutu ya ngote akovanda bo chaque fin de mois ceux qui peut coûter mbongo na te ba futa même 10 ans kutu yeso azanga o bakisa lisu mais moi c'est pas si mususu ba yebi baza ba mbali misusu bazali bakipaka mbongo wana te bakipaka mbongo wana te basi mususu ba yebi comme je l'ai dit il y a des femmes et des hommes o bakipaka kutu mbongo ba location ma mais ça fait na basi ope bakipa ngo pété mama bazali mais bazandam au modi batu o balingi libala o alingi foyer na yeke ndiliboso il faut que ça le terrain net donc sur la kola qui ça na vérité papa na lina sali kamobo ba transparence donc kokoze kosolola makambo za nini ezate que soki ba futi mbongo ndo ke osalisa ba mesho ke non solola bien na mbali na yo papa na lina sali kambo akoyebi so salango na tranquillité na l'aise na bolingo c'est ça l'amour qui fait que non ba tout ba français évangile de Kubika Guy Christ mot de la fin ezaka ke nzamba pambola bino bolandi émission oyo nyonso elobami bozwa oyo ezali vraiment il y a malamu parce que c'est important et papa maman bozala vraiment baboti oyo bokozwa les choses au sérieux il y a mbongo il y a bana eza mbongo na bino te mais ezali mbongo il y a bana eme mabino na ba divorcité na ba yiki te na ba matata avité mais eme mabino oyo ezali na solution pour le vibana bazala bien botsa message oyo en pratique nzamba pambola bino et kozala malamu mingi vraiment nzamba pambola bino vraiment nzambe apambola donc biso nyonso toyoki papa mama totia vraiment message oyo en pratique dans 2019 tosunga ba couple na biso tosunga mabota tosunga bana na biso tout
préparer à venir na bango ne fisque na mbongo tozozwa totela bango de côté pour la bakola et aider bango na ba classe na bango minene et ça la vraiment lipamboli nzambe apambola vraiment bino nyonso bozalaki branché connecté na kolanda biso nzambe apambola bino bozala toujours présent tant nyonso pona ko encourager biso na émission oyo bo commenter bo liker bo tia vraiment ba question na bino toza na posa to répondre parce que tant que tu as prendre to bongisa tu as condamné papa te maman te mais bit na biso eza po to bongisa 2019 pona progression ya couple na biso ya mabaya na biso ya bana na biso et kozali pamboli nzambe apambola biso nyonso bozwami bayo.